Tosukisa likambo ya sextape ya Jean-Marc. L'intégralité ya video ezolakisa ke non, wana ezali Jean-Marc na sextape wana. Maître Joël Kitenge, l'intégralité ya video yango ezali. Enfin, vérité bokodécouvrir na émission ya lelo. Amemeli biso image, bola na video ntina suka, bokoyeba. Bato ya bozoba, na kotiaka bango maboko te mpe na kozala na bango te. Me bana Poto, bana Kisasa, bana oyo bakolanda, bandeko balanda biso na Minembwe, mpo bakolanda biso na Fizi, na Uvira, partout na Walungu, na Rutshuru, bokotala ndeko Kabunda osolola na appel vidéo. Ezalaki na bureau te. Qu'il soit au bureau, azala na mutuka, azala na ndako. Je rappelle à tout le monde que l'honorable Jean-Marc Kabunda Kabund, 520 gigas, le coordonnateur du CACH, président ad intérim de l'UDPS. Shalom, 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 bien-aimé dans le Seigneur. Un grand merci na bino nyonso bozolanda biso de partout. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Nsima na nto ya kolobaki Nzambe aboye, tokoyi wapi na mwasi azosala biso. Merci na bandeko nyonso to babengaka biso de partout. Merci na baoyo basoutenaka vraiment mosala oyo. Là, je vois le pasteur Fezamisi à la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich, na filo moko ya motema Bivens Leomo depuis Londres, na mama Gisèle Lukelo motema, papa Emmanuel na Boston. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Nsima na toya koloba ke Nzambe aboye, tokwaye lisusu wapi? Na émission oyo toyambi na tosoka na nani? Boyebi ye très bien, bien aimé dans le Seigneur. Affaire ya Jean-Marc, bien aimé, oyo balobi ke video na ye ebimi, sextape na ye, bien aimé dans le Seigneur, eza ya solo to ya lokuta? Maître Joel abengi biso na lombango, ayeli biso awa. Enfin, vérité bokodécouvrir na émission ya lelo. Amemeli biso image, bola na video ntina suka, bokoyeba est ce que sextape ya Jean-Marc eza ya solo to ya lokuta. Soki eza ya solo, bien aimé dans le Seigneur, botika toujours connecté na chaîne na bino, bokozwa l'intégralité ya video ya sextape oyo mpona bamakambo ya dossier nyonso esila. Soki mpe eza ya solo te, bokozwa bavérité nyonso tu na ndenge basalaki bamontage banini. Boza toujours connecté, bien aimé dans le Seigneur. Tosukisa affaire oyo ya Jean-Marc, bien aimé dans le Seigneur, elongo na maître Joël Kitenge. Shalom, papa. Shalom, ndeko Alvin. Shalom na bandeko nyonso ya La Voix Céleste. Mongongo eyara makokoso, tozokosola, il faut supporter ça. Que le Seigneur apambola bango mingi bipai na bipai, mboka nyonso bozali. Esengo mpona biso ezalaka ya komona bacommentaire oyo ezalaka na page, na mur ya La Voix Céleste. Tous les commentaires, hein? Na oyo ya bao bazokumisa, na bo baza kopesa point de vue na bango, na bo bamesana kofinga. C'est ça aussi la démocratie. Mais mingi mingi nalingi na remercier bo bazwaka video wana ya Voix Céleste, bapartage, bapartage na bagroupe. Aye aza abonné, à faire abonner mutu mosusu dans la chaîne, c'est une bonne chose. Nous vous encourageons. Les combats oyo tokomene, tozomene elongo na bino. Soki bino botali te, soki bino bopartage te, si vous ne commentez pas, biso mpe tokoaméliorer te. Que le Seigneur vous bénisse. Merci beaucoup, maître Joël Kitenge. Avant tokotana lisolo, il y a l'intégralité, il y a vidéo, il y a sextape, sextape, il y a Jean-Marc Kabund oyo kobeta lisolo nango tout à l'heure là. Nalinga natuna maître Joël, secrétaire, hein, vice secrétaire, hein, ya PPRD, ateni bapropos moko, maître Joël Kitenge, ebangisi bandeko, etouche biso mpe makasi na kolobaki na 2023 candidat na bango ezali Joseph Kabila Kabange. Donc na élection ya 2023, Joseph Kabila Kabange akozonga lisusu na bokonzi. Maître Joël Kitenge, ozomona te ke par là ezoconfirme prophétie ya Denis Lessie oyo alobi ke na miroir prophétique na ye amoni Kabila kozonga na bokonzi? Olobi nini? Na pose deux questions ya la fois, ya Denis Lessie na oyo ya secrétaire ya PPRD, ndenge aconfirme ke candidat présidentiel na bango ezali Joseph Kabila. Merci, ndeko Alvin. Nalandaki sortie médiatique ya secrétaire permanent adjoint à PPRD, maître Ferdinand Kambere, qui est un avocat. Un homme un peu calme, élégant, politique à son niveau. Asali déclaration mpe sorti na bango médiatique prouvant que mpona PPRD, oyo etali bango na 2023, candidat oyo akozala mpona bango ezali ndeko Kabila Kabange Joseph. Nakoplace trois formes ya réflexion. Réflexion ya liboso, toza na politique. PPRD eza parti politique lokola UDPS, lokola UNC, lokola AFDC ya Bahati Lukwebo, lokola ba MLC ya Jean-Pierre Bemba, lokola ECIDE ya honorable Martin Fayulu, lokola Ensemble pour la République ya président Moïse Katumbi Chapwe. Chaque parti politique aza libre, soki baéchéance électorale eza kopusana, ya kopropose, ya koimagine nani akozala candidat oyo akoreprésente couleur na bango na niveau national, notamment na échiquier ya président de la République. PPRD en tant que parti politique baza libre ya kopenser, libre ya koimaginer, libre ya kopropose qui ils veulent. Wana naza na bo na forme générale. Oyo bango balingi azala candidat, ata nani batia ye, azala Olive, azala Wilanya, azala ye moko Ferdinand Kambere ou encore Shadari, c'est leur droit, c'est leur liberté. L'UDPS, ntango akota congrès, fera de même. MSC ya Laurent Batumona, ntango kokota congrès, kosala nango. UNC et tout autre parti. Mais le problème, c'est quoi, ndeko Alvin? Mpona bakongolo bakolanda ngai, mpo na ngai na yo, namoni na 2023 Nzambe aza elongo na biso. Bafacilité biso tâche, bafacilité biso tâche, puisque nous serons face à un candidat connu même de nos petits enfants. Mwana na ngai ya ndako, so okutani, omona na bango bosololaka, otuna ye mabe ya Kabila, tuna ye Kabila aza nani. To okamati kamera na yo, oke na famille na Bruxelles, okendaka poto, otamboli na famille Armand Tungulu oyo akufa kaka mpona koprotexe na 24 na niveau ya maison Schengen, okei na famille ya Rossy Mukendi, oke tunake Kabila aza candidat. Okei na famille ya Thérèse Kapangala, otuni Kabila aza candidat. Okei na mabota nyonso ya Est et de part et d'autre, va leur demander que Kabila est candidat. Maintenant bapekisaka oyo alingi akende, mwasi akende déjà trop tard. A géré pendant 18 ans, gestion na ye chaotique, pillage ya baressource na ye, incompétence na ye dans la communication. Okende kotuna bato nyonso, otuni Jekoko, otuni Jean-Claude Muyambo, otuni John Mindongala, otuni Frank Diongo ke Kabila aza candidat. Qui dit Kabila candidat, Kabila akozongisa Kalev na ANR. Qui dit Kalev na ANR, torture, ingouvernabilité, arbitraire ezongi. Quel est Congolais va voter Kabila pour que Kalev reprenne le flambeau na ANR? Qui dit Kabila azonga na pouvoir, Kabila égal Kamwina Nsapu. Soki ozongisi Kabila na pouvoir, Bosaba akozonga ministre de l'Intérieur, Shadary akozonga ministre de l'Intérieur, bakocréer Kamwina Nsapu bis 2023 et encore des milliers de morts de Kasaïens vont mourir. Qui dit que Kabila akozonga na pouvoir, bakoki ezwala sous les hommes de Gédéon Kyungu, balatisi bango bateni, batini bango na Kasai pour plus de 7000 morts kasaïens assassinés, calcinés na période ya soi-disant Kamwina Nsapu. Soki balobi Kabila kozonga na pouvoir, bato oyo baza bakolo mabele, Babembe, Bafulero, Barega, Bashi, égal Kabila, Matata, Tshibala, Mova, oyo bacréer, bateka mabele ya Minembwe, puisque tous les actes oyo eza kopesa Minembwe ngambo wana ont été signés par les hommes du régime Kabila. Et j'ai déjà souligné que Kabila abotama na Minembwe. Elongi ya Kabila, elongi ya Ruberwa, elongi ya Bizima Kara, elongi ya Zoe, elongi ya James Kabarebe eza différent na nini? Eza différent na nini? Si on n'en parle pas, c'est puisqu'on sait que on peut devenir Congolais soki obotami na mabele na biso. Okoya mpe Congolais soki banaturalize, ozwi mikanda, okomi mpe Congolais. Baya congolais kaka ndenge obotami na awa te, oki mpe kokóma na mikanda babengaka ozwi nationalité. Différence eza wapi? Tout ce que bokomona na ba groupe armé wana, ba plus de 130 armées ya groupe armé, ce sont les groupes armés qui dépendent de Kabila. Yango Shadary banda koloba tokoparalyser mboka, banda oloba koparalyser na marche te, mpe c'est populaire, bapopulaire te. Bakopesa ordre na bagroupe armé ya Gédéon, ya basultan Makenga et les autres chefs rebelles pour que bafragiliser les institutions. Et Ruberwa wana, Ngoi Mukena oyo basali na Minembwe, c'est Kabila na Kingakati qui les a envoyés. Et nous attendons de manière claire, à part suspension au président de la République, les mesures accompagnement ya kozwa oyo ekosala question ya Minembwe pour une fois ezala claire mpe esila. Soki bakotiela biso Kabila comme candidat, wana mosala monene te. Neti biso bacommunicateur, ngai communicateur ya cash, qu'est ce que j'aurais à avoir du mal mpo nazala contre baagent électoral to ya campagne ya Kabila na plateau? Aloba nini? Puisque misala nyonso ya Kabila, na bakoko, na bana, na bilenge, na soda, na policier, na enseignant, na papa oyo lelo azokoki bana na ye babandaki classe, lelo bafuta, bakofuta mbongo te, aloba nini? Donc faux débat. Nous cherchons d'ailleurs que Kabila azala candidat na bango, c'est pour leur échec croissant. Aucun Congolais na bo bana na diaspora, ordre bakopesa na bafamille na bango wana eyebani, jamais moto akoki kovote Kabila. Et Kabila akotikala koleka te. S'il change un autre homme, c'est de bon droit. Bakoki koya na n'importe quel candidat, nous n'avons pas peur du retour de Kabila. Babangaka moto boyebi ye nanu te, boyebi te mpo akozala nani, akosala nini. Mo boyebi na mokuse na ye, na molai na ye, na botau na ye, na oyo azangi, na oyo aza na yango, babangaka ye susu te. Kabila, mais gestion échec na ye ya 18 ans eyebani na motu nyonso, et c'est un travail facile, bafacilité biso mpona campagne ya 2023. Mais maître Joël Kitenge, mokonzi ya mboka bazopose question, ye azosouhaite toujours no Kabila vivre bien, azoprotéger toujours libala yango. Maître Joël Kitenge, bamessage ya boye, est ce que kofongola bino mayele te ke bozala très prudent na ndeko oyo partenaire na bino, bozozwa ye neti ke ndeko, camarade na bino, mais ye azozwa bino bongo te, azoprépare baplan moko boye ya mabe contre bino? Je sais C'est que comme si boza aveuglé. Je sais que le président de la République, c'est un homme politiquement mature, aza averti, mpe atenaka compte ya maloba tolobaka na bamédia. Lui-même, il suit beaucoup, mpe entourage ya mokonzi balandaka maloba tolobaka na Voix Céleste, na bachaîne nyonso oyo elobela makambo ya mboka de manière vraie, na bachaîne locale. Nous ne passons pas seulement ici. Faut pas bandeko batala biso na mikili bakanisa tolekaka na internet. Non, on est très permanent na bachaîne locale oyo emonana kuna epa na bango te, et nous débattons de même sujet. Ayebi qui est monsieur Kabila. Mais si par erreur, mpo aza mpe mutu, mokonzi ya mboka bandi kobosana l'homme, l'individu Kabila, est considéré moto wana lokola moto malamu wana, mokonzi ya mboka akomikosa, aza kosala erreur. Son ennemi principal, c'est monsieur Kabila, ce n'est pas son ami. Mais ye En tout cas, azozwa ngo bongo te. En tout cas, là, il est en train de faire une erreur et je pense qu'en nous suivant, à quoi analyser point de vue na biso avec beaucoup d'intérêt. Biso totia ye maboko. Nga naza ultra fasciste. Ultra fasciste. Pour Fatshi et encore et encore. Mais azosala erreur s'il considère Kabila comme un ami. Kabila sera et demeurera son ennemi majeur et principal. Et réussite ya mandat na ye, ya politique na ye, a comme priorité élimination politique ya Kabila. Tant que cela n'a pas atteint, tokozala na fragilité dans la gestion, et cela doit être intégré na mutu na ye, na mutu ya bastratégie ya baofficine nyonso politique oyo eza autour ya président de la République. Il faut détruire cette machine diabolique qui s'appelle le FCC et Kabila. Faut détruire ça, il n'a pas d'autre choix. C'est un homme bon, il n'est pas quelqu'un alingaka kovenger bato mabe likolo ya mabe. Il a sa façon de faire les choses, mais awa il doit comprendre que tout ce kaka kodécider wana Minembwe, par exemple, na aborde eza question wana te. Tozosola na aborde na aspect mosusu. Question ya Minembwe lelo eza kokoma épineuse. Il ne comprend pas qu'est-ce que le FCC et Kabila ont voulu dans ça. Eza kotia mokonzi ya mboka dos à dos na Banyamulenge bahaïr ye. Il savait que, oh, mokanda wana, mibeko bakati mpo bakomisa territoire wana ekoma territoire ya Banyamulenge, président de la République, comme un nationaliste, comme quelqu'un du centre, comme tout Kasaïen, makila ya Lumumba na kati na ye, c'est ça le Kasai, makila ya Lumumba na kati na ye, makila ya Tshisekedi na kati na ye, akolinga ata 1 mètre ekende na maboko ya kingani songolo pakala. Maintenant, kondima mpe koyoka makanisi oyo Banyamulenge bakokanisa te, c'est aussi moko na bakokoso. Mpo na nini? Puisque bato wana baza na basoda ebele. Nalobaki, ata na kati ya armée baza na 450 officiers supérieurs, plus de 10 à 15 généraux Banyamulenge. Na population wana baza na bamoyen na bacolette, une communauté qui s'organise na Poto, na États-Unis, na Canada, partout, na Nouvelle-Zélande, ils sont pleins. J'ai discuté avec bareprésentant na biso na Nouvelle-Zélande, il y a plus de 15 familles, Bakongo, Baluba, tout le reste, tout ça, na nani, na côté bazali na ville wana, plus de 30 à 40 familles sont, entre guillemets, ceux qui se disent être Congolais, mais Banyarwanda nde batondi plein commune commune. Quand il y a des réunions quoi, toke réunion ya Congolais, bamitali na bilongi, Bacongolais nyonso baloba Kinyarwanda. Na Nouvelle-Zélande, mona bango basiliki, bazongi. Aza mpe pasteur, mama yango aza pasteur na Nouvelle-Zélande, aza na famille monene, puisque c'est la fille ya bana ya nani, ya nani, ya koko na ye général Bumba. Baza na famille ya général Bumba. Aza pasteur na Nouvelle-Zélande. Nga nayeba ye na Voix Céleste, na Voix Céleste nabengaka, engagé mpe combattante ya makasi. Ndeko, ntango sikoyo mokonzi akoboya kopesa bato wana de droit ce qu'il faut na Minembwe, ekoyinama, akocréer raison conflit pour que sikoyo Banyamulenge wana nde point bino bobenga yango point d'entrée mpo babalkaniser. C'est aussi le point d'entrée pour que babanda une nouvelle rébellion. C'est ça, les gens n'analysent pas ça. Ntango bakosilika, ntango bakozala d'accord te, ils vont se replier, les Ruberwa et les autres bakobima na bainstitution et na appui ya Kabila et les Rwanda, on commence maintenant une nouvelle rébellion. C'est un plan, c'est un programme. Voilà pourquoi mokonzi ya mboka, j'ai aimé la sagesse, annulé nanu te, malobi tovandisa yango na tosurseoir, totia commission, puisqu'il faut aluka une piste de sortie. Non seulement mabele na biso ekende te, mais aussi ye lokola garant de bon fonctionnement des institutions, aza mpe mpo agarantir sécurité ya Bacongolais, ya baétranger oyo bavandi na Congo, mpe ya oyo nyonso mpe base naturaliser lokola Bacongolais. C'est lui qui est le garant ya leur sécurité, leur protection. Aza mpona droit ya bato nyonso wana. Même un Indien qui vit à Kinshasa to aza na Goma est sous la protection na ye comme premier citoyen. Et étudier cette question pour regarder, eza glissante, eza épineuse, eza mama na mutambo. Biso tosola makambo ya Minembwe, oyoki Banehemi Wilani aza pembeni wana na Baraka, aloba eloko. Omoni ye Kabila oyo ye moko abotama na Minembwe, aloba eloko. Babimi, bake koinaugurer siège ya FCC samedi. Babimi, bino bozela samedi, ale tokosola makambo ya Kabunda, sextape. Bino sola sextape, ala abimi na Top Congo, Ferdinand Kambele, pour annoncer: est-ce que toza na campagne électorale? Est-ce que toza na élection ya kobanda koannoncer candidature ya 2023 en 2020 lelo? Tout ça pourquoi? Pour que bachanger biso sujet ya débat, tobosana masolo ya Minembwe, tobanda kobeta makambo ya élection andolo toza na 2020 lelo. Ah bon? Pour que tobosana makambo ya Minembwe, tobanda kobeta masolo ya sextape ya nani, ya Kabunda. C'est ça leur méthode ya distraction. Ils vous changent le débat. Et pourquoi mettre Mais c'est la méthode ya politique de la communication. Oui, c'est la méthode. C'est pourquoi quand nalobaka chaque jour, soki biso chez nous, nous n'arrivons pas à anticiper, à réfléchir des événements, il faut en donc on va subir. Et pourquoi bazolingaka tobosana lisolo ya Mais c'est une stratégie, puisqu'ils ont leur intérêt. Na biso nabeta na makambo ya Minembwe, na nabeti bacarte ebele ana biso carte sikoyo ya mosusu. Tout était stratégique. Kasi pourquoi bazolinga te tobosana, tokɔta na dossier mosusu, tobosana oyo ya Po plan na bango na distraction wana ya distraction, ntango bino bozo réfléchir na Minembwe, bango bazo continuer plan na bango, puisque Minembwe, c'est encore Joseph Kabila qui est l'auteur. de tout ce que vous voyez à Minembwe. Ah bon, c'est pas Azarias? Bozokolata Azarias est quoi seul dans cette configuration? Soki Azarias aza na kati ya FCC, aza na kati ya FCC RCD Goma. Maintenant, Kabila aza autorité morale na baparti nyonso FCC, Azarias mpe aza na kati. Oyoki communiqué ya FCC, même un communiqué de presse ya FCC epesa position na bango na makambo ya Minembwe pour soutenir, contre ou pour ou quoi? Moyoki communiqué ya FCC mpona kolakisa candidat na bango ya 2023? Yoka, yoka réflexion, ils disent rien mot. Mais soki aza d'accord te, mabele wana mpe ya ye. Prenons le cas Kabila congolais, Kabila nationaliste, Kabila alingi mboka, mais mboka wana alingi ekende na Banyarwanda. Maintenant, FCC compa bazalaka awa o dollar emati, babimi bamasa na mapa, basigné baordonnance ya kotia bamise en place na armée na magistrature. Babima, batambola contre baordonnance, badébat ordonnance, botamboli, mais mabele, tout un territoire, d'aucune déclaration, mais déclaration kaka candidature ya Kabila. Ils prennent des qui comme des dupes. C'est pourquoi moi j'en appelle na ba officine politique ya biso nyonso na cash. Pour une fois, j'ai toujours dit que je ne représente rien aux yeux ya bato mosusu qui semble d'après professeur, intellectuel, communicateur chevronné. Je ne suis ni chevronné ni professeur, mais je suis une petite goutte dans l'eau ya mongongo eza crier pour ma réflexion. Tant que nous n'anticipons pas dans les événements na coalition oyo, nous risquerons de tout subir. Et là, c'est une distraction. Au lieu que le président se focaliser sur le social, les rentrée scolaire, à se focaliser sur makambo ya courant na mai, même na mato qui devient un problème réel, à se focaliser sur la sécurité, on vous impose des débats, des sujets de débat indirectement et bois comme maman na kati ya distraction. Et le temps avance, okosutuka boye 3 ans, 5 ans, il faut ce qu'on organiser élection, bilan ya kodéfendre liboso ya peuple comme problème. Merci beaucoup, Maître Joël Kitenge. Maître Joël, lisolo moko mpe, question moko mpe nalingaki na pose. Bandeko mingi bakomeli biso, batindi biso bamessage: pourquoi silence radio, Maître Joël Kitenge na Cour de cassation, bajuge banani? Pourquoi pas que na eloko oyo Azarias Ruberwa asali Maître Doli Mwanza eza bien te, bakoki kointerpeller te? Pourquoi est ce que eloko asali aviole loi te, eza nango normal ou comment kosala eloko moko na insu ya président, kozela voyage, biloko nyonso wana sans que baministre mosusu baza au courant na yango? Eza kaka nde moko na ministre de la Justice bo interpellaki ye, média, baréseau eninganaki partout. Mais pourquoi oyo ya Azarias Ruberwa, c'est comme si il était intouchable, Maître Joël? Alors, moi, je voudrais ici tout relativiser un peu les choses. Azarias akeye moko kuna te, bakena Emile Ngoyi Mukena, ministre de la Défense. Mais les autres J'analyse. Ministres n'étaient pas au courant. Non, non, papa ministre, ye Ngoyi Mukena, tolandi discours na ye sur terrain na Minembwe, azalaki au courant te ndenge nini? Bamisusu balobi ke bayebaki yango te, basali yango ndire en cachette moko. Lubero alobi, alobi, d'après Lubero, lui, il pense que bato bayebi. Procédure badéclenche yango, basurseoir baacte wana en interne na Conseil des ministres. Question ezalaki débati vendredi oyo, bafinelaki ye bouton. Oyo makambo elekaki na Conseil des ministres, bafinelaki ye bouton, batiaki ekiti, président agangeli lokola bébé. Ça, je ne blague pas, agangeli lokola bébé, ye na baministre oyo bazalaki complexe wana. Mais ce qui est vrai, pour une fois, na baministre ya FCC, un certain nombre d'entre balaki d'accord te na procédure ya Ruberwa ou le reste, puisque banationaliste baza likambo ya mabele nde eza likambo ya motolo. Un certain nombre de ministres d'accord avec le chef de l'État mpona procédure wana ekoki kosalema bongo te. Il y a deux fois tunda ezalaki baka ya flagrance ya faux en écriture. Mais par contre, baacte nyonso Ruberwa ake koutiliser, ce ne sont pas baacte ya faux, mais ezalaki nde baacte oyo ezalaki ya kovanda, baexécute yango te, ake koexécute na ndenge na ye. Ce ne sont pas des faux actes. Non, ce ne sont pas des faux actes. 2013, moto asinya mokanda wana oyo ya kocréer bacommune rurale eza Matata. Bacréa kaka Minembwe te, bacréa beaucoup d'autres communes rurales, à peu près 270. Eza nango Normal. Normal, mais il n'a pas voulu informer le président. Non, non, à ce stade, en le Premier 2013, ministre. en 2013, c'est Kabila qui était président. Il était au courant. Ah. Quand il était au courant, ezalaki débattu dans le conseil des Mais ministres. C'est là que je Fatshi vous n'était dis. pas au courant, maître. Non, 2013, que Fatshi était où? Il n'était Non. pas là. Yoka Na sikoyo. minute, ok, vas-y. Acte oyo enommé babourgmestre, ndeko Alvin, okokamwa, basigné yango le 28 décembre 2018, tovote élection le 31, 3 jours avant tosala élection ya présidentielle, législative nationale na provinciale oyo tovota. 3 jours nde Tshibala asigné mokanda wana. Donc tosilisi déjà campagne ya président de la République, campagne ya présidentielle. Na période wana ya 2 jours wana bapomaki avant tozala na élection, basigné mokanda wana. Tala bapériode evandi na batiroir. Donc basi bapreparaki bombe na bango kala. Congo na baquestion administrative ya Congo eza tellement ebele. Certainement le président devait être au courant. Par quel mécanisme? Baministre sectoriel ya domaine wana avant, par exemple pour ma, qu'est-ce qu'on appelle, Ruberwa se donne le luxe d'agir en tant que tel, esengelaki badébattre déjà question wana na conseil des ministres et que le président azala au courant et option ezala levé na bamembre ya gouvernement ke bakoinstalle commune songo. Basololi yango na kati ya bamembre ya FCC seulement. Nde FCC epesi ye nzela, ye na Ngoi Mukena, mpo bakende kosala eloko wana. Ale réussi. Voilà pourquoi je viens de dire na question précédente, mokonzi a considéré FCC lokola to na bango na coalition. Eza kwa Yesu nde andotambola na Kaina, aolia, aotia nango loboko, abi: "Oui, je vous ai dit." Alobi, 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 abi que l'un de vous est un démon, il va me trahir. Il est bien que mwana moto akokufa malheur na nzela ya nani, mwana moto akokufa. Mais ça, c'est aussi moi, je voudrais pas que ya koma Yesu. Oyebi Judas, mais ovandi, ozozela ti ndenge Judas osilisa mission na. Atako mission yango esengelaki Yesu akufa, mais Yesu savait akokufa na maboko nani mpe na Judas. Oyo eza église te, oyo eza politique. Na politique, dès que oyebi Judas, oyebi Judas na yo, cherche tout à l'éliminer avant que lui t'élimine. Dès que tu le laisses, donc oza yo moko signataire ya arrêt de mort politique ou physique, puisqu'en politique bakufaka nano politiquement, et si la mort politique n'intervient pas, okokufa mpe physiquement. Mort physique siko ekataka, etiaka siko fin na mort na vie politique. Donc toutes ces questions là, il faut intégrer. Et Kabila sur le Caïn. Kasi yango nde bazobema, bazoboma. Kabila, c'est Judas. Monde politique. C'est Judas. Mais c'est comme si que Donc bachampagne wana bakutanaka na ye na sele, eza, ce sont des baisers de Judas. Mais qu'est-ce que Fatshi azozela mpona ke akota en action, maître Doli? Tous les peuples congolais bazolinga ke bamona ke Fatshi ase débarrasser na Kabila. Eloko nini ezo empêcher? Bon, je crois que ici c'est une question où le président doit tenir compte. Je ne sais pas répondre na place na ye. Il doit tenir compte de ça. Je ne sais pas pourquoi il attend, il prend plus du temps ya kotika Kabila dans ses conforts. Nasalaka na émission, nayebi soki Kabila akendeki na Palais du Peuple mpo na base. Baplénière yango ezosalema, omona azokende siège. Pourquoi jour wana asali ka pompe? Puisqu'il veut exister. Nayebi soki naloba, nautiliza phrase alokola grand mopao mokonzi vie Rambo bes batanga ye, baloba akeka mokolo wana esila. Amoni bato baokipe lisusu te, adémarre moto na ye, ake boma tourisme mpo ake impressionne bato, ake dédouane conteneur ou tout ça, ake tourisme na bavillage nyonso, atelemi na moto mpo moto nyonso amona ye. Na village nyonso ake na moto, atelemi, atelemi, atelemi. C'est quelqu'un akomi koka motu moko osila moto. Soki ozolukaka bato batiaka yo miso, président ake Goma, akesala tourisme, omona mpe mama atekaka bandunda na batomate oyo. Olive ake Goma, action humanitaire, humanitaire. Donc il cherche avec sa femme visibilité mpo basalaka eloko mo mpo ani mpo ayebaki première dame alaki na bakongo, efalaki epasa. Donc wana osentir déjà eloko oyo anime bato baa bandoki na yo politique. Ntango okotikela bango ngonga, le président sait ce qu'il fait. Je sais qu'il est intelligent mpe bato baza nzinga-nzinga na ye, certains sont aussi intelligents, mais bamosusu baa babolole. À ce moment là, il doit se débarrasser na bo bakoki na makoki te et réfléchir autour de la question comme cela doit être fait pour le permettre ya komettre hors d'état de nuire cette machine diabolique, front commun contre le Congo. Oyo tobengi na mokuse FCC. Merci beaucoup, maître Joël Kitenge. Bandeko bazozela tosukisa likambo ya sextape ya Jean-Marc. L'intégralité ya video ezolakisa ke non, wana ezali Jean-Marc na sextape wana. Maître Joël Kitenge, l'intégralité ya video yango ezali to eza te, to ezali nini moko monte? Bandeko bazolanda biso, tosukisa lisolo, otalisi caméra pa maître Joël Kitenge. Bandeko bayebi, je crois que nasi naloba, nasi nazala avocat conseil ya basextape ebele. J'ai assisté, je ne refuse pas, caméra na bino emona, bato balanda na poto. J'ai dit être avocat conseil lorsque sextape ya Héritier ebimaka. Nazalaki na dossier ya Mukuna, nazalaka na dossier oyo todefandaka na ntango etelemaki mpona pasteur Moïse Mbiye. Je n'étais pas son avocat, bien sûr, contre lui. Nous avons suivi affaire ya Tambo Mamba, nous avons suivi, nous avons suivi ya Doli, ya nani, ya Atuma Tubwana na Bakongo na mama Ndoki oyo aotalanga place aza wana, Mimi, une sorcière canadienne. J'ai défendu et j'ai soutenu Atuma Tubwana na Lwemba, na Lwemba, j'allais dire, jusqu'au bout. Et enfin j'ai compris que utilisation na biso ya baréseaux sociaux ya bana basi oyo ya biso bafemme africaine, dignité mpe valeur oyo ezalaki esili et tout le monde tourne autour de son intérêt. Je ne défendrai jamais le mal et j'ai décidé, ntango nalongwaka dossier oyo tobandaki kosala na banda nanu wana mpona ndeko Eliane contre pasteur Moïse Mbia, ntango nazwaka décision ya kolongola makolo na dossier wana, j'avais dit: ngai badossier ya bolumbu ozem oyo asimbaki ye, oyo asalaki boye, nakokoto te. Ngai nalingi nasolobelaka mboka. C'est le débat de la nation, du pays qui m'intéresse. Bato ya bozoba nakotiaka bango maboko te mpe nakozala na bango te. Me bana Poto, bana Kisasa, bana oyo bakolanda, bandeko balanda biso na Minembwe, mpo bakolanda biso na Fizi, na Uvira, partout na Walungu, na Rutshuru, bokotala ndeko Kabunda osolola na appel vidéo. Ezalaki na bureau te? Qu'il soit au bureau, azala na mutuka, azala na ndako, azala dans un loge, azala dans l'espace, hein? Tolo polele. C'est pas lui. Ah bon? C'est pas lui. Eza ye to eya ye te? Eza ye te, eza ye te. Eza ye te. Kabi nayebisaka chaque jour, cauchemar ya FCC ezalaka Kabunda. Si ya quelque azangisaka na Kabila pema, azangi na pongi ya kolala, bashadar so bamonaka elongi ya Kabunda, babatamaka. C'est le monsieur qui le met mal à l'aise. Bazo réfléchir dans tous les moyens pour le mettre par terre, ça n'arrive pas toujours. Un appel, conversation bazosolola, un ezoyokana te de la partie d'en haut. Azalaki mutakala te, ni torse ni te, mais on prend partie moko ya se quand nde basala so bakataka bibitene. Tu es très na média, oyebi makambo ebele. Bakole corps moko na se, parenthèse, soi-disant en train de se masturber. Oh, c'est le corps de Kaboul ntango andosola na fille moko boye. Entre temps, cette fille, je vous informe, les services sont à la recherche. Je vérifie d'abord l'information puisque message moko nazwi awa lokwa tosala émission, natali yango nanu te, pour son arrestation. C'est une fille qui est connue et qui est scolaire na direction à PPRD et maintenant elle travaille na Rotana Hotel, qu'on a utilisé. Et c'est elle qui appelait le président pour autre chose, pour autre chose. Kosenga ando appelé pour la kosenga soi-disant recommandation et on prend juste conversation. Balat balongoli mutu moko bilamba. On fait habiller à Kabunda pour faire passer sextape, a démissionner, UDPS comme UDPS comme. En tout cas, to, méthode ya PPRD comme ya zoba. Méthode ya FCC bosuki mayele. Ezalaka jomi. Euti jomi ekomi oyo. Ekomi mukuna. Ekomi boye. Botela kaka miso. Mimi ye wana alobi Shadary afuta mbongo na yo. Olandi video. Afuta mbongo na ye, bakosaka ye. Bautilisaka ye. Nsima dossier yango esimbi te mpo na faute na bango, mpo stratégie oyo batiaki en place, bango basaleli bayokalaki te, balie deux points. Akopanza bango garde so bamisi na mbongo na bango te. Et lorsque naleka na chaîne na yo, je vous ai dit que makambo ya mukuna ezalaka montage. C'est le PPRD, c'est Shadary, c'est Claude Machala qui était en tête. Batata mpona okotaka te, yoka, okotaka trouble ya bandeko na yo bakasayen. En tout cas, c'est là où Zacharie a raison que ennemi ya kasayen, ndeko na ngai kasayen, ennemi ya kasayen, kasayen. E okozwa nini na bavideo montage ya motindo wana? Donc je rappelle à tout le monde que l'honorable Jean-Marc Kabunda Kabund, 520 gigas, le coordonnateur du CACH, président ad intérim de l'UDPS, n'a jamais été dans cette vidéo. Il n'y a rien de compromettant. Je lance le défi à quiconque oza na vidéo wana ya vrai ya Jean-Marc. Numéro na ngai kozala affiché, numéro ya chaîne ezali, envoyez là. Je reviendrai sur cette chaîne et je serai le premier à condamner yango. Mais tout montage, ngai nazoloba, okoloba: "Oh, baza bato ya CACH, baza bato ya UDPS." Je suis passé na La Voix Céleste kokondamner mwasi oyo azalaki kodiscuter, soi-disant kabota na Alexis Tambwe Mwamba. Vous vous souvenez de ma vidéo? J'ai dit: toute forme qu'une femme utilise nzoto na ye mpona kosaboter les gens, soki moto akombisi ozemi aboti na yo, alors va le voir. Elo esengo nini okozala osambwisa elongi ya tata oyo akobengama tata ya mwana na yo lobi? Je l'ai dit. Est ce que naza moto ya PPRD, naza moto ya Tambwe Mwamba? Moi, j'aime la logique, la légalité et les mœurs, c'est la dignité. Bozobo tokomi osala toa so baafricain te. Ata mindele yango babanda bafacebook, yango babanda bawhatsapp, babanda bayoutube. YouTube yango ebanda na Congo, ebanda na politike awa, mais ya biso eye koleka, eye koleka. Kimia, base nyonso ayi de presse, place bozali, kimia. J'ai discuté avec l'honorable Kabunda et il m'a rassuré de son innocence et il est à l'aise et il a le plein soutien ya bacommunicateur nyonso. Boluka eloko mosusu ya malamu koleka o wana. Coup de pied dans l'eau, zéro. Maître Joël Kitenge, c'est entre nous, tomeka mpe kosolola. Et pourquoi kaka kosolola appel vidéo? Unité normale ezalaki te kosolola na jeune fille oyo ke boza na ye vraiment na barelation moko ya makasi te, bosola na ye na appel vidéo? Ebanda ndeni? Non, non, mais appel, on peut faire appel vidéo, on peut faire tout appel. Eza soki problème te. Omesani na film, neti fille moko boye bomesani na ye te, soit ozala na kati ya bureau na fille moko atravaillaka, ke boza na ye proche te, bobengana, c'est que mwa lisolo moko eza wana oyo bokoma olingaki bokangisa ye, ke olobaki bakanga ye, c'est que mwa rapprochement moko boye eza wana. Non, non, pour qu'on mène des enquêtes, puisque les premières sources, Ah. la fille, elle est là, elle ne me connaît pas ça. Alobi eloko te, atikala kosala eloko te, batikala kosala. Pourquoi Puisque bosonge kaka ke Papa. c'est que eza fille? Non, non, c'est puisque on a lisolo moko boye eza wana te. Lisolo eza te. Okomeki kosona Jean-Marc, otuni. Tokovérifier ndenge nini? Lisolo moko eza wana te. Ndeni bino bokeka mbala moko ke ah, c'est que eza fille wana, c'est que lisolo moko ebetami Prenons les cas. Jean-Marc na fille wana ou comment? Non, non. Est-ce que lorsque moto aza politicien, eza interdit politicien alinga to aza na relation, Alors toasola na vidéo? Non, je vous pose d'abord la question. Esalami vidéo. Il n'y a pas une mégarde de place wana. Non, non, bango omoni biso nyonso so bakokaka kobalancer vidéo moko boye te. C'est puisque totikaka laisser aller te. Maloba atikali laisser aller. Asali mpe laisser aller te. C'est une personne mose tokendaka na ye, omonaka, omonaka, omonaka Kabunda ndenge azali. C'est un homme de rigueur, hein? C'est un homme, avant akoma place aza wana, ata na bar yokanga, bokendaka na bar, bokembela na Kabunda. Mokolo nini abandi, akomi lelo député, premier président, numéro 1 UDPS, ainsi de suite, secrétaire général, mata na bar, otika lozwa Kabundu te. C'est quelqu'un amikotisa déjà discipline kala. Depuis aya Kinshasa kouta Kamina, oyo aza na image Kabunda na bar aomela atanda yango. Je lance un défi, akendaka te. Lelo soki mbanga oyo ozotya makasi wana, soki video neti ke intégralité ya video ebimi na audio na son nyonso, voix na ye, elongi na ye, intégralité ya video ebimi, oloba lisusu nini? Eloko te. Je serai le premier, si la vidéo est là, à venir devant vous et condamner l'attitude, puisque nazali immoral. Moi, je suis croyant, je crois en Dieu, je crois aux saintes écritures, et tout ce qui est immoral et qu'on mérite soutien na ngai te. Ça, c'est ma logique. Mais néanmoins, attitude nyonso bana basi bakomi na yango lelo, lorsque batemelaki papa Tambo Mwamba, je ne les soutiens pas, mais j'ai expliqué que cette méthode ekozwa soutien maître Joël te. Tout avocat que je suis, na makambo ya sextape, ata ya des millions, na kolata toge te, kosoutenir lisusu bana ya motindo bayengaka yengaka na Kinshasa awa, baviole nga, il m'a fait avorter, il a fait ceci, mon ventre n'est pas du tout bonne et tout de suite. Babiloko ya motindo wana nyonso, babiloko wana nde tokotia yango lisusu maboko te, ya bosoto wana te. So basali eloko te, basali. So ozala besoin koluka mbongo, luka mbongo na nini. Soki olingi te koluka mbongo, telema na paka juma, telema na balabala, sala okosala, tika batata ya bato na mabota ya bato kimia. C'est quoi? Obimi na motu, vous prenez le plaisir ya kofilmer, okamata kofilmer, opanza. Toute cette attitude de faire, ezala mpona biso, ezala mpona bato ya PPRD, ezala mpona bato ya UDPS, ezala mpona bapasteur, ezala mpona bajournaliste. Heureusement awa bakokaka te. Kindoki moko olingaki wana, yokanisi ndenge ozomata chaîne, ozozwa gaz, puisque na bayoutube awa, La Voix Céleste, c'est parmi des grandes chaînes comptées maintenant na monde ya nani, ya batélévision numérique na kati. Est ce que badongolo miso aza na ba 20 abonnés na ye, aza na sengo? Chaîne evandi déjà 10 ans, 20 abonnés. Obunda obunda, aza sikoyo na 48 abonnés. Sikoyo ya kovandaka, namonaka ye 48 abonnés, ye oza na plus de 100 000 abonnés na bachaîne différent. Akovanda sikoyo, tokosala Alvine boye, boloko wana nde tolingi te. Yake pa mutu, tuna ye: "Mendeko, yo ozoprogresse, osalaka nini mpo progresse?" Kokanisa te yazwi boye, nga nazwi te, tika nasala ye boye, nalalisa ye mpo crédibilité na ye esila. Nde bato ya bongo nde tozoboya. Merci Maître Joël Kiten, c'est la fin de notre émission. Maloba na ya suka et votre numéro de contact. Maloba na ngai ya suka, kimia ezala o mabota na bino. Topesi mbote na bandeko nyonso basepelaka na biso, mpe topesi ntango na bato basepelaka na biso te. Topesi bino moment jusqu'au moment bokóma na ntango ya kosepela na biso. Nous vous accordons encore un délai supplémentaire mpo bokoka kosepela na biso encore. Que le Seigneur vous bénisse. Vous pouvez nous contacter dans ce numéro: plus 243 99 119 34 33, plus 243 99 119 34 33. Nous sommes en République démocratique du Congo. Nous n'avons qu'un seul président et l'UDPS n'a qu'un seul président aussi, c'est Kabund à Kabund à 500 giga. Likofi ya Faji, beaucoup changer ma stratégie, beaucoup télémis. Merci beaucoup Maître Joël d'être venu. Merci na Arnaud Kamanda Zasi ma caméra. Bonzambe na Bonzambe, Yesu nde mosukisi. Le mal ne triomphe jamais. Qu'on se retrouve à la prochaine. Bye.